na bino banso bozuri baku ya kolanda Canal Congo Television na nzere ya lokolo ya Congo sango ya lokote ya Lingala Mbote pe matondo mingi bipai binso bozuri baku ya kolanda biso uto kecha sa engumba mokonzi ya kolo Congo Democratic bande kubalande tukofungo na sango ya lelo pona kuyebisa na bino te bana ya kolo Congo Democratic bazine baike penza bosenga babango bozali te mampinga ma EAC maleka bongo kotika mabeli ya République Démocratique du Congo Zambie mosala ya bazali kosala ezali mpenza ya malonga te 30 na lokolo ya Congo tomekaki komanyola mpo ya likambo yango na nzela ya Fabrice Ngudi Kanzenza Tolanda. Tango azoti makoki ya kofanda na ngbende ya kokamba ekolo Congo Démocratique mwanamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azraki se na liloba lyoko. Le peuple d'abord. Yango mpona kolakisa te na manso ye ya kosala bosenga ya bana mboka ya kotia maliboso ya makambo manso. Le peuple d'abord ekokaki kotika la bobele slogan ya pamba te esengelaki te mislami ya yango mimonisama. Talantina, bana mboka basengaki te libala FCC cash, lisengeli kokufa Zambi, lizraki malamu te pona ekolo. Lokolo ezraki bosenga ya bana mboka, tomona kite libala ya FCC cash ekufaka pe yango ezraka likambo ya esengo pe ya bato banso kati na Congo Démocratique. Na moya lelo kotala ndenge makambo mazali koleka omonyere mwa ekolo lolenge badongolo misio M23 elongo na ekolo Rwanda bazali kobundisa bana ya Congo Démocratique koboma kosasa kopunza nkita ya ekolo pe kotala ndenge mapinga ya EAC eya na ekolo Congo mpona kopesa lisungi na mapinga ya FRDC zokande eloko moko ya malonga ezali kosalema te bana mboka bazali kosenga na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te abima na lisanga ya EAC azongisa mapinga mana pamba te bango na M23 bazali lokola moto moko. Talantina na engumba Goma bana mboka batambolaki mpona kolakisa nkanda na bango likolo ya M23 Paul Kagame pe mapinga ya EAC. Ndenge moko na ngumba Mbujimayi bankumu ya mboka batambolaki na nzela po sileki likolo ya makambo ma mazali koleka omonyere mwa ekolo tompe parti est du pays. Le peuple d'abord esengeli na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asosola te etumba nyonso ye ya kobunda akolonga yango bobele soki peuple azali sima na ye. Na moya lelo peuple congolais nyonso azali sima ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe ya sengi na yote mampinga ya EAC bakende mpe tobongisa mpe topesa makoki ya solo solo na mapinga ya FRDC Zambi liboke ya moninga basombelaka yango kwanga te. Na nyonso oyo tokanisa liloba ya tata le peuple d'abord. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokoba na sango soso bandeko balandi bosengeli koyeba te mokolo mwa lelo mwa zomi na misato sanza ya mibale molongo mobimo bakembeli mokolo motali radio na tina ene lobeli ya biso ekitaki bongo na nzela mpe tomekaki kokwa makanisi maboko bana ya Kinshasa me bamekaki koloba na lokolo ya Leticia Basingo Lider Tolanda. Mokolo yeso ya zomi na isato sanza ya ibale ya mubu na mubu molongo mobimba bako kundula ka mokolo ya radio. Nzoka ndempo na mokolo mwalelo mama na likambo ezali bongo radio pe kimia. Oli bakuli ye biso lokolo ya Congo tukutana kina boko bana mbuka mpona koyeba soki ya solo mpona bango radio pe kokomema kimia okati ya baimboka. Omaloba mabango batalisaki ya solo ete radio ekokomema kimia soko kaka bato bazali kosalela yango bazali kotambola na bo solo yoka lokole. Suivre l'information mingi vraiment na ba radio na radio ne pe bato balandaka information poza na ba milio mususu kureza. Donc il va dans la télévision, il va toujours informé par radio. Pour le moment, il va la radio, il va écouter la pile de crayon, il va écouter la pile de téléphone. En tout cas, il y a de l'évolution. Il va écouter la radio à tout moment. À tout moment, il va écouter la radio, il va écouter la radio, il va écouter le développement, il va écouter la casse, il y a de l'évolution. Ngambo mosusu tokendaki kokutana na mwana mboka Richard Chako ona azali rédacteur en chef ya Radio Télévision Groupe Avenir RTG obukuse pona kozwa makanisi maye yokayenenge abetaki lokole.
Ezali journal moko est tombé penza na moment malamu parce que tobi ke RDC azana na bondo mwana voisin na ezali Rwanda. Autant babi radio épée, c'est-à-dire radio na Kimia, et là si que radio au-delà ya tobi ke rôle nango ya ko pesa basango ko sepelisa bato pe ko pesa ko former bato, ezali aussi na rôle ya ko pesa Kimia. RDC c'est vrai dans le confinement Rwanda, mais la cité que peuple et à Congo et le peuple à Rwanda va cause toujours à opposer. Bibondo on est au niveau de la militaire, au niveau de la politique, mais pour la population, peuple rwandais, peuple congolais, tous ont une histoire amoureuse d'ailleurs. Nous sommes dans le voisin direct parce qu'on va battre le Congo le mois qui nous va expliquer comme tout sur Rwanda le mois à titre, tout ça obligé de l'escamoco, mais aussi tout est colonisé par nous comme sur la Belgique. Donc la cité que nous allons obliger de faire ensemble. Alors, bisous à toi, média, bisous à toi, dans la radio, mais ça, tu vas couper, ça va aller message à Kosinga qui non. Population à Rwanda, population à Congo, et Congo démocratique, tous à toujours ensemble, tous les six Kamoko. Et pour jouer à l'heure, ça peut interpeller bisous. Bah, média, mais tout le temps, bah, média est béni, la radio est béni. Plus de 500 radios, ça, en boucle, bisous, ils allaient avoir, et là, Kosinga qui, tu vas travailler contenu, programme à bisous. Surtout, le programme à la radio, mais ils allaient la musique. Au temps qu'on a ton type pour la musique dans la musique. Or, tout ça, il y a un rôle pour former, pour informer. Ça veut dire que tu fais tout le travail, contenu dans la programme, pour être monteur dans la radio, avant ça qu'on se retrouve. Quand tu t'en vas pas dans la musique, tu vas jouer cet été. Tu t'en vas pas dans la bataille de bande dans la musique. Donc, maintenant, pour interpeller la musique, tu se remettre en question, tu vas pas dans la musique, tu vas enrichir le programme de la musique pour être matoua séparé. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango sese bande ko balandi bo sengiri ko yebate mokambi ya Grand Equateur en marche mona mboka Didier Kabera Litenge akitaki bongo na quartier Kawele 1 uta commune ya Limete pa wapi azraki na masolo elongo na bakambi ya mbengami Assemblée de Dieu Banganzambe ele kaki boni boni Claude Lola Kinyamba Moto ya bwanya pe mayele ya tonga kandako na yeri kolo ya mabanga, ata kumbonge pe mopepe kuya eko kiko buka yangote. Ekabela Litenge mokonzo mwetontu, azali solo moto yango ya bwanya pe mayele, oya azali kotonga ndako na yeri kolo ya mabanga ya solo solo. Mokolo malomingo moleki, mokambi wa Grand Equateur en marche, ngando na ngando na libongo na ye, azraki na kawele 1 uta commune alimete mingi penza na Assemblée de Dieu Banganzambe oye kambe makana moto na Zambe Isidore Lofefe Faloboko bandimi alingombali ye bayambaki ye malamu penza lokola kaka bilili bizali kola kisa bokutani boye bopesaki na moto na Zambe Isidore Lofefe Faloboko libaku ya kuyebisa na ngando na libongo na ye Bosenga bonene bazraka na yango ya kokutana na prophète politique singa ya pakebo Jean-Pierre Bemba Gombo na tinate baleka na kuyebisa ye makambu ya motu ya maye bazraka na yango se ulibakume belingomba bayebisaki na mukambi wa bampangi ya Jean-Pierre Bemba Didier Kabela Litenge mekakatano ndenge na ndenge miye bazraka na yango nantango azwaki maloba Mokonzi ya bangala banso ekolo Congo démocratique Didier Kabela Litenge atalisa kite lokola basale libala lisanto pe bandimi kopesa na ye kazaka ya kokende bipai mikano ya ekolo mizwamaka yempe ya kosala manso na tinate bosenga ya bango eko kabongo kozwa biyano ya solo solo tikati besana bino te bokutani ya sima ekosale mana quartier Mombele bobele kuna na commune ya Limete awa Nyonso ebanda kina kimya pe esuka kina kimya penza. Totikla bobele kuna na quartier Kawele 1 na commune de Mete sa sepe pona kolanda baili ngomba ilongo na mokambi ya Grand Equateur en marche Didier Kabela Litenge ngando na ngando na libongo na ye ndenge babeta kilo kolene lobeli ya Claude Lola Kinyamba. Bakambi ya Assemblée de Dieu Banganzambe ba beta kilo kole po na koloba boye. Ekabela akende kolobela biso bisika wana ke alobela biso po na ndenge nini toyiko sala ba eglise na biso pe to abonise yango.
to sepeli mingi biso bana ya banga nzambe na kaole 1 komona papa DJ Ekabela ngando na ngando na libongo na ye aye komona mabongo na ye to sepeli peli susu na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo oyo atinda mi pa ya nzambe pe oyo atindi papa aya ko luka biso papa Didier Ndimi kokota na potopoto koya na bisika ya boye oyo Yesu abota maki bisika ya salite utala kaka souffrance toza komona na kawele donc nzambe ya lola apambola papa Didier apambola papa Ekabela esengoza makasi ndenge papa na biso Didier ayeko visiter biso to sepeli makasi mais eza pamba te nzambe atindeli biso mosungi ndenga bandi na biso to kende na suka na ye ekozala malamu to pa ngando na ngando na libongo na ye nde ayoka kisamba sambo wana etuki pai na ye mpe mokonzi na ye pa yoka kiyamba alors to pese kosa e pai na ye to tala ye to soutenir ye na nsima ngando na ngando na libongo na ye Didier Kabila litenge mokonzo mwetontu asukisaki mpona koloba ete lelo toyeki awa na communauté banga nzambe pona kosambe na bango elongo banga nzambe ezali début ya sagesse bayeba ekoli biblia po moto atambola nzela malamu esengeli abanda ko banga nzambe po nzambe akrea moto libre apo na nzela malamu na nzela ya mabi yango na masolo na biso bandimaki kotosangisa mwa makanisi bakotambwisa ngai na baparose na bango nyonso lokola tobandaki na parose ya Béaté lelo toye na parose ya Kawele 1 dimanche ya nsima tokende na Kawele 2 bongo dimanche okoya na mbala nsima kuna tokokende na paroise ya Mombele basengaki ngai na bakumu ya communauté bazali na message ya kopesa na président national ya MLC mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo asengeli koyamba bango mpo bapesa ye message ya ntina oyo euti na province kuna esika yazali na inkanda na territoire ya Bukungu na province ya Tswapwa esengeli message wana ekoma epa na ye mpo banga nzambe ezali racine soki président Jean-Pierre Bemba ayoki message ya kobanga nzambe te ekozala mobulu esengeli ayoka message oyo ya sagesse communauté banga nzambe batindeli ye kole ya Kongo ndakisa ya mbongwana tokoba na sango ya biso bandeko balandi mpona koyebisa na bino te lioko lisanga ya politike ebengami biso peuple bazami wana na commune ya Kintambo awa na ngumba mokonzi Kinshasa mwana mboka Cédric Longomba secrétaire général adjoint asangisaki bongo bokoba na mboka mpo ya kopesa bango malakisi na ntina te bakoka bongo kozala bato na kati ya mboka eletaki boni dedi mushinga chipamba soki moko ya masanga ya politiki bazali mosika ya bana mboka boyeba te ezali na masanga masusu ya politiki mayi mazali kotambola enge bene na maloba ya papa wa Roma oyo nabetaki lokole na kosenga bayi politiki te bazala pembeni ya bana mboka tika tolebisa bino te lingomba ya politiki ebenga biso pepe oyo ezwami na veni la do uta komini ya Kitambo bazalaki na molulu ya kosako ya misala miye babandi kosala mikolo miye mingi mpenza na kopesaka bana mboka basi mibali bilenge pe bakolo malakisi na mambi matali politiki mpona kosala mosala mo na malamu pe na koyekolisaka boko bana mboka misala ya kotonga bilamba to pe kupe kuti esthétique pe bongo na bongo bango batalisaki te bikuke bia bango bizali ya kofungwama po ya moto nyonso alingi kokota lingomba lina ya biso peuple maloba mango mapesamaki na kalaka mokonzi molandi ya lisanga mei Cédric Longomba na kosakolaka bofungoli malakisi mana pe mpo na kolengela maponomi mayima kosalama omubu moye
tozali na yango seoli bakulina moko ya lisanga ya banganga mayele bayi bazali kopesa malakisi na bitelo bya likolo bayi bazali kotambola engebene omoniseli ya lisanga ya biso pepe baki kokota okati ya bango okati ya balakisi bana moko ya molakisi abokola kabambisi nde na sima balekaki na mikolo tope kopesa masanga mana mokanda moye mozali na mibeko pe lolenge bango biso pepe bazali kotambola ya solo soki lobi bana mboka baye bakozwa malakisi na sima ya lisanga ya politiki ebenga biso pepe bakoyeba mpenza mosala ekolakisa ya solo te maloba ya nkondo Laurent Désiré Kabila alobaki ete prenez vous en charge ezali mpenza kotosa mapenza mansomana ezali mpona komema mbongo na mpe ntombwama na ekolo Congo Démocratique. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokotikala se na sango yango bandeko balandisa se mpe mpona kolanda mwana mboka Cédric Longomba ndenge abetaki lokole na elobeli ya Dedi Mujinga Chibamba. Sima na bango lisanga ya politiki ebengami biso peple kotalisa masanga mayeba ye kokota okati ya lisanga ya bango ya politiki biso peple boyeba te kalaka mokonzi molandi to pe secrétaire général adjoint Cédric Longomba abetaki lokole na lolenge loye bamama nyonso oyo basalaka bilanga oyo batekaka makala batekaka mapa bamama nyonso oyo tobengaka bango na kisasa mama bipupula tozali koyebisa bango boye oyo ezali parti na bango mosala na biso ezali mpona kolakisa bango ete bazali ya motuya mingi mpona biso mpe mpona ekolo na yango tozali kobianga bango mingimingi na makambo etali formation mpona kopesa bango mwa baformation mwa mateya mpo bayeba lolenge nini bakokamba mwa mimbongo na bango mwa misala na bango oyo basalaka deja uta mikolo eleki mpe bazali kotangisa bana na pasi bazali kolue bandaku bazali kosala makambo ya minene kaka na biloko ya mike siko biso peuple aye mpona kopesa bango maboko afin ke bayekola siko kosala yango na ndenge esengeli. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toko bana sango ya biso bandeko balandi bana ya Kinshasa bana ya Congo Démocratique pona koyebisa na bino te ndeko Zulu azali moko ya bapanzi sango banene na République Démocratique du Congo mingi penza awa na ngumba mokonze Kinshasa mwana mboka ona akitaki na commune ya Bombo mingi penza na nzela kimaya la Bokebwa yepa ina bozraki penza na tina kani bandeko ya ngonga ebeti bapesi biso bola ya sango tolanda masolo simba keke toujours pene ya base na ye ya district ya Funa papa capable Jules Boulembi din de Kozulu journaliste ya ba émission télé Oyo akenda sango je suis Funa 2023 asalaki mobange na descente na commune ya Bumbu mingi penza na avenue Kimayala na direction ya Tamako kaka ndenge bozali komona bilili population ezalaki wana ebele pona koyamba oyo bango bazali kobenga molimo mosantu ya Funande Kozulu. Loyembo ezalaki au rendez-vous pona kolobake fongola Funa Jules Boulembe ya kota po asala musala kitoko. Eloko ya kobanga ezali lisusu te. Na kozone maloba je suis Funa 2023 akenaki na banzela mibale to misato te po asengaki na bana ya Bumbu ba milengele po na ba prochaines élections kasi koza la partie prenante na ba élection yango esengeli nde moto nyonso azwa ya ye carte de lecteur a sensibilisaki population po na importance ya élection mais aussi ya koza la électeur bosa rolende bosa ba carte ba pousse ba pesi 25 jours je crois que neti na fin à mois ya février alors bo kende ko sa rolende message na ki na ngona Bumba ngwana na kozonga lisusu na Bumbu na kozonga lisusu na Bumbu pona pesa susu message wana na okene peti na selemba kota sana na pesa susu message wana ke bokende ko sanrole bokende ko sanrole mbela oyo endimama ki na bana ya Bumbu nyonso oyo babenga kabana ya gal balobi bakotosa pe bakosala oyo leader na bango asingi na bango pona koloba bakokende ko envahir ba centre ya enrollement nyonso ya sini kasi bokanisi esili jamais po Jules Boulembi azalaki épargné te na jefa tiduko ya question réponse
oyo ndeko zulu apesa kibi ya nwesengeli. Libala ya bana ya bumbu ampartikilie oyo ya funa en general na ndeko zulu ezalinda histoire ya pantalona mukaba. Bako kende na yango kaka boye kino December 2023. Matondi pe longonya mingi na yonde ko zulu mopandi sango na Canal Kim Television. Toko pana sango esusu pona koyebisa na bino temo na mboka Aimé Francis Lolinga azere wana moyangeli ya commune ya Ngaba awa na ngumba mokonze Kinshasa mwana mboka ona amipesi penza nzoto pe molimo pona ko petro ya commune eye azere bongo kokamba Laetitia Bile Pobotambo pe héritier tout bilan du Masanzambi. Ko petro la nzinga nzinga tope environnement Ezra kanali tomba linene pambate bengana kama kono mosika na bato. Bosengeli koyebate bourgmestre ya commune ya Ngaba. Mwana mboka Aimé Francis Lolinga azali moto oyo azali komi pesa nzoto pe molimo pona kopeto la commune e yazere kokamba ya Ngaba na ntina ya kokokisa maloba ya kilbo peto ya mwana mboka Jean Tiningo Bilambaka gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Mokolo maposo moleki, Aimé Francis Lolinga atika kibilo na ya musala, pe ya banda ki salongo alinga musala na balabala Kisangani na commune ya Ngaba. Aleka ki na université, na Kianza, pe ya koma ki na wenze Kinzenza epayi wapi, azra ki na masolo elongo na bateki ya wenze ena, e yezami na balabala Mpila na quartier Ngalie ma commune ya Ngaba. Masolo mazraki na litomba ya kotali sinabaye mimbongo lolenge kane bakoki kosala salongo mpo ya kopetro nzinga nzinga tope environnement na bango teye kokakozra ntango insopeto. Maloba ya mwana mboka Aimé Francis Lolinga eyambe maki malamu epa ya bateki ya wenzi ya Kinzenza mpe batondo kiye botondi. Nasuka ya manso moyangeli ya komeni ya Ngaba mwana mboka Aimé Francis Lolinga abeta kilo kole pona kolo baboye. Na kena kiko tala namu marsango ansalibote kaka tozo la nyaga makamba ya bopeto namu parce que il faut éduquer population na biso na bopeto et si ka bozo teka si ka bozo sala et si ka nyoso mwa ezala tota et si ka mongo ya bopeto pour que l'on a sanité et ma maladie. Il y a toujours bunda na kaka population se comprend dans le bien te il y a toujours bunda mais mukemuke toujours ma côté mususu ma ba effort et comme ko salama mais ni kamu ya salité na komina ngaba ya bitumba ni kolonyos ya solo bakolo baloba tena kati ya mboka so son pembe ya zanga kate na ville province ya Kinshasa moyangi ya commune ya Ngaba Aimé Francis Lolinga azali soso pembe kaka moko oyo azali kosala enge bene lokola ezali bosenga ya mwana mboka Jean Tiningo Bilambaka mpe tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo alingi te Kinshasa ekoka kozala mboka ya bopeto. Aimé Francis Lolinga ndakisa ya kolanda lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Na sango tali ntoki tope culture kuna bosengere koyeba te mibuli bwa mesiri bongo kokoka uta King Kester emene ya mutu wa zamani mokambia Victoria Laison na tika bongo CEE na tina ina mwana mboka Serafin Yonkai ameki kobeta lokole pona yango tolanda. Lelo mukolo le 13 février 2023 molongo mobimba Afrika pe ekolo Congo démocratique bazali kokundola mukolo moye alanga zembo Jean Baptiste Emeneya Mubiala alias King Kester Emeneya atika kase eyi bosimbe te King Kester Emeneya botamaki na Kikwit na etuka ya Kwilu le 23 novembre 1956 lelo ekokisi peza mibu libwa uta kondo Jean Baptiste Emeneya Mubiala atika kase eyi. Emene ya azalaka alanganze ba munene oyo batu mingi babandaka kolinga ye pe ko sepela na mungongo to pe muziki na ye. King Kester Emene ya abandaka po na koyebana na ye na lisanga viva la muzika ya Kondo Papa Wemba na 1977 akovanda pemene ya Papa Wemba mibu mitano kuna akosala banzembo lokola ndako ndele dikando ngonda atankale na 1982
et mené à Nal 11 apôtres locaux, la Bipoli, Debaba, Tofla Kitoko, Safro Mazangi, Petit Prince, Joli Mubiala Naba Susu, Bakotika Papa Wimbape, Bakokende Kosala, Lisanga Victoria Eleison, et pas Iwapi Lisanga Oyo, et Kosala Succès à Makas, et Pebakosala Banzembo, Namabina Ndenge Nandenge. Nasima Kosala Alanga Nzembo, Bosibe Tekin Kesere Menea, Alingaka Eloko Kombo Mulato Tope Forme, Oyo Bana Kinshasa Bazaliko Benga Pesaki Tenti. Nanzela Kin Kesere Menea Baimboka, Baebaka Elamba Lokola Matuda, Versace Pe Mazantomo. Et Menea Mubiala, Abinisa Ekolo Kongo Démocratique, Mokilimwa Afrika Pe Molongo Mubimba. Et Menea Mubiala, Azalaki Alanga Nzembo Aliboso, Oyo Abetaka Na Stade de Martyrs. Abetaka Lisusu Zenith Na Olympia, Pe Bisika Ndenge Na Ndenge Ya Molongo. Emene ya mubiala ekolo Kongo Demokratike kubosana kayote na musala kitoko oyo sala pe na banzembo oyo sala. Lelo batu mingi tope generation oyo izali kobima sika. Bazana posa kakaba tambula toba yemba kalokola King Kester emene ya. Nanzela ya nzembo lokola nzinzi. Lusala kimpiatu surmenage gambelu okozinga pe fumu pe ndenge na ndenge. Tika mulimu mayo mopema na kimia. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Ya solo longonya na yomona mboka Serafin Iyonkai. Tokole kana sango ya esengo ye komele libota ya bande ko babiso tolanda. Sengo soki moto abakisi mobu moko na bomo inaye tolobi yango pamba te musenge koyeba te libota nsoni bazali na sengo pamba te mokolo mwalelo ya zomi na misato ezali mokolo o eza ya mbotama ya mwana na bango na kombo ya vainqueur sans sa soni mwana ya papa Rodrick Soni Mafweni pe mama Nono Bingi vainqueur sans sa soni abotama mokolo mwalelo na mobu moko boye na yango libota Baninga, Bayebani, pe bapanzi bonso ya Canal Congo Television mingi penza ya lokole ya Congo, batombeli na yo vainqueur sans soni mbotama elamu. Tukosuki sasangu ya bisha mkulu malelo bande kubalandi na ntire ya bilili biyoto bongi sakipo na bilina lisungi ya mwana mboka Fabrice Ngudi Kanzienza batata baibazari kubina bakukigo zana penza ya ekolo nini. Tulu anda bilili. Voilà, le cas de la sangle de ceux qui sont bongo, ma soto l'engle qui poya bino, mokolo malelo, botikra malamu, kimia, bobo tope bondeko, oma bota mabino.